Yo Samuel, yo po bosala nga fort eh, loba tosala concours banyana totala so na yango a maître gênant. Baninga bino mo boyoka abozala nga na champion gênant. Samuel, yo kolela awa komona na koboma o. Yo Shadow, yo boyisanga so na gagner na kila mapapa ne pa biso to parier. Eh Samuel, ngozo na makolo ngulu. Otalisa ba fourmi judo mpo na bakeyebela ba poussière mapa. Amela minga Shadow koba bima dekuki na zolo. Azala soki oki nzala kanga nzete liboka kati. Yango bino na famille na bino bozala mwindo lokola so mapeka bonobo. Yango koka bango kufa na elenge ma lobo. Yango Shadow okende pa koko na bino vacances. Koko na bino apesi koka koko na bino ake ntango aye asomeli nameli mai ya mwindu na sika bebo. Yango atuna papa bango soki lipa ezala na mikuwa. Asota nzete ngai nga mibenga Jackie. Yango Shadow ta likoso lokola tonga bayuda mutu lokola lasroke pandi lokola pakata dolare. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Pa wali mokangami. Ah vie na ngai nasasu nini? Yo ozo tambola na balabala l'etat na moyi makasi boye otiki ba phare polele eza infraction. Eh pa Sylvain vie na ngai tozala na yo ba quartier moko nga petit no. Longwa yo ali civile nga na ali moto na l'etat kabaka pe te moto na yo ezo kende na sous-ciat. Vieux mais yo ozala soda okoma roulage banda mokolo nini? Kanga mbanga na yo bolola mobali. Yo okomi kotuna agent de l'ordre ba question ezalaka? Vieux eza nga petit na yo Jorbel po ba poso esimba su te nakoti na kopa moto boma moto ko vieux. Yo civil oyo omoni nga soda nayali masa na yo ozo kumba pe moto yango otie ba lock eyali infraction oyali na 4 infraction ozo tambola pe na moto otie musique eyali infraction 2 mois de prison soki olingi okende te pesa 250.000 francs soki te petit na ngai moto na yo tokei na ngo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama, nazongi. Monsieur Tembo alingaka nga te. Mama, tosala devant mama ekuna. Atie ba semaine ba point ebele, atie nga ba point te. Nazwi zero mama. Napesa ye mayele na nga nyonso. Mama, tala mwa pina devant. Est-ce que natie ba mposa mabe? Monsieur Tambo asali mabe ndenge nini? Yo ya batangisaka na classe yo otiaka matoi na yo wapi? Hein? Yo okendaka nde kosala ko se distraire kuna yebisaka yo kende na classe ozwa mayele. Yo Monsieur Tambo asali nini? Zoba mwana, hein? Kibolole ya lolenge nini oyo ozali? Monsieur Tambo asali nini? Oza mwana ndenge nini yo? Oza tonneau vide mutu na yo na mayele eza te. Heure batangisaka mutu wana e donc yo vide na kati donc eloko moko okangaka eza te. Hein? Oza ndenge nini yo mwana oyo mutu na yo eza vide hein? Zoba. Mais maman. Kanga munoko na yo ko expliquer nga likambo nini? Kanga, kanga munoko, zoba. Maman eloko nalingi naloba eza Kanga munoko na yo baninga no bayaka awa natalaka ba cahier ya ba voisin awa baza ba 10 sur 10 yo awa naomona ba cahier no kaka ba 0 ba 4 ba 2 hein na ntango na biso ya kala tozalaka mayele oyo bino bana lelo nini eza na mitu na bino kaka ba distraction bolingi kotanga te bolingi kofungola ba cahier te kotanga kaka distraction na distraction hein bana kala biso kala mpenza tozalaka kotanga biso bamama ya bino tozalaka na distraction te me bino lelo distraction ekoti bo ba telefone banini ba jeu na ba jeu bolingi kotangaka ye te Mama Doe. Mama Mado, Mama Madoe. Mama Deborah! Ah, mama. Oui, mama. Yaka na lombangu na obenga yo yaka siko. Ngai oyo mama. Na bien, misuna nzunga na ezalaki na combien na? Nayebi na nga te mama. Kanga mbanga na yo nga na kontaki misuni oyo ezalaki 6 morceaux na ndambu. Sikoyo ndambu wana eke wapi? Yebisaka na ndambu wana nene eke wapi? Na ndako moyibi azalaka te. Ka ndenge oye kaka congé kaka boye misuni ebandi kobunga na nzungu. Nga na comprendre te mais yango ezobunga bunga boye nini? Nani yango akoyiba yango? Mpo na ndako moyibi azalaka te, lisolo ya moyibi ezalaka te. Toyokaka ata moyibi te. Kaka congé moke oye kaka mama misuni ebandi kobunga mwa ndambo wana ekomi kobunga yaya. Mama, depuis biloko ebelaki nazalaki na nga libanda na banda konika bilamba mama. Depuis biloko ebelaki nakoti na cuisine te mama. Kanga monoko na yo, eza yo nde moto oyibi yango, ozowanga na pwani. Ya yo nde moto oyibi biloko wana. Grace mwana na nga ayibaka te. Grace ata natie biloko na nzungu ayibaka te, ata eza na congélateur asimbaka te. Azelaka nga mona tiela ye. Sikoyo likama moyibi euti wapi? Hein? Grace ayibaka te. Sikoyo nde ayibi mosuni ndambo oyo ezalaki awa. Wape solo ndenge oza wana banda ntongo osukoli kutu te mpe ozokota mpe na kati ya cuisine mpo ozofungola mpe nzungu eh? mpo ni kisalite mpenza lolenge mpenza oyo mama nabokolaki yo ndeni e mwana babokolaki yo ndenge nini ngai edikation boye na ndako na ngai ezalaka te yo solo outi na kisololo kuna basolo mapeka baninga bazwaka citron batiaka na se mapeka basukolaka yo outi na basolo kuna okoti nao na cuisine mpo na nini boye seke bambongo ya paadon ezobunga mpena mikolo eza kaka yo yango paadon ozoloba na ngai yango tania mbongo ozobunga awa mpo na ndako boye na ndako oyo moyibi ezalaka te sikoyo moyibi ekomi euteli wapi ngai mpe nazoyeba te ngai ah, nazoyeba na ngai mpe te biso mpe tozala tobimaka na biso tozongaka poko nazoyeba te nde nango azoyiba mbongo yango nzoka nde mwana oyo mpenza mwana mwana mabe mabe oza mpena mwana mabe bongo ofanda na ndako te okanisaka biso okolo okende epa mama na bino ngai nakobokola mwana moyibi na ndako te biso nyonso oza tovivaka na kalikile mpenza omoni kaka mosuni olie wana kaka yango wana nde okolalela mpo nano eloko mosusu apesa te biloko wana nasalaki bongo tolia yango deux jours sikoyo yo sikoyo ozwi mosuni ntango wana olie kaka ndenge olie wana esili biso tovivaka na calcul ya teka biloko ndenge babomi biloko batiki wana tika nga mwana otyele biloko yo koma koyiba biloko na nzungu mpo na nini boye vie eza pasi yo ozomona pasi ndenge eza na mboka te ozoyoka te oyoka biso tamaka te mwana na obima ntongo 4 heures kokende koluka bamapa kokende kosomba mapa mpo na bino bolia me yo komi milima moyibi oyoka koyiba mapa oyoka koyiba biloko mapa oyiba mabe oyiba biloko na nzungu mabe mpo nini boye mama eza nga te mama mama nga nayibaka na nga te mama Eh! Nzambe na ngai Shado, Nzambe na ngai, kaye na yo mpenza Shado, ba zero boye na ebandeli ya ne mwana ngai. Likambo nini oyo naomona ba calcul ya simple boye batindaki ozwi yango zero Shado, yo otangaka bien te hein? Nga vraiment na banda kozwa ba zero te, ba 10 sur 10 mwana oyo, ba 9 ba 8 yo mpenza ba zero boye na ebandeli ya ne, ozwa te classe kaye na yo oyo eza na esthétique te ebandi ba zero boye vraiment mwana ngai bongisa nanu komata mayele komata mayele boye moyen eza te oyo eza deja échec eza deja échec yango ezomonana na ebandeli ya ne boye mwana ngai shado likambo nini koma mayele tanga kaka ye nzambe akuma nzambe akumaka na likambo nini yo na ba zero oyo na kati ya kaye ba zero boye na soni oyo ozopesa ngai nzambe akumbama na likambo nini na ntina ko kuna na ekolo ke esala babuzoba baventure oyo esanga nzambe akumbama hein nzambe akuma na likambo nini shado keba na yo na ba zero oyo mwana keba nazobendo matoi keba nayebisi bamasa na nga nyonso ke mama na kosalela nga devoir mama na nga azala mayele makasi Yango naye na yango epa na yo mama soki osali nga naye nayebi ke nakozwa 10 sur 10 eza devoir ya math mama balobi to trouver valeur ya x. Ah oyo nde devoir batindi yo ah neti nazomona be te shado yo okomaka bien te ah bakomi nini eza eh, calcul eh, eza nini oh problème to mathématique oyo bakomi batindi bino awa eh eza nini nini batindi yo shado eh ba division eh, oyo na mwana neti ngai nakokoka te tala shado zwa kaye na yo kende opesa noko piten kende kopesa noko piten akoki koyede yo na devoir ngai okuti ngai nazosala misala a ebele zwa kaye kende pesa noko piten noki mama salelanga ngo kasi yo nakabandaki kozwa ba 10 10 salelanga nazwa etambwe oyo oyo nazomona makambo batindi yo na kaye oyo oyo eza bavaleur ya ba x oyo oyo eza ya humanité biso tosala yango na humanité yo oza na sixième primaire ndenge bazotinda yo makambo ya boye hein oyo eza makambo makasi mais setama ndenge nini makambo akotinda bino yango ah shado makambo makasi boye kende mpa noko piten kende kima mbango mpa noko piten na aide yo vraiment na devoir oyo mama mado mama mado eh. mama Bon appetit. Eh merci pa John, bonne journée. Eleki bien, oye déjà hein? Ebongo bino bolia boye Deborah aza wapi? Eh aza na chambre ye esi aliaki. Deborah! Deborah! Oui, papa. Viens ici, ma chérie. Bonsoir, papa. Bonsoir. T'as mangé? Depuis le matin, je n'ai pas encore mangé. Eh, yo Debora, yo lie te. Yo lokuta mpenza mwana mpenza ozomela mafo gbolo gboli fufu awa olie fufu. Yo nde moto oliaki moto ya liboso awa. Ozoloba mpe na mpe bino oliaki te. Yo oza mwana mabe eh? Yo mpe Debora lokuta, yo oliaki te, yo moto minimini bafufu awa. Bonjour noko. Shadow petit, olingi nini? Ombuye nga na ota TV ko. Noko, mama abi kozala mayele makasi ya solo. Shadow, ngai noko na yo, je suis un homme intelligent. Nabotama na mayele na ngai banda libumu ya mama ya mado ayebi. Ngai nazalaki motu moko ya kosakana te ntango na bando otanga. Hein? Oyebi kombo bando obelanga? Bando obelanga Fumu Nchik, Bic Rouge, calculatrice, photocopieuse, nyonso wana bakombo na nga mpo na mayele na ngai. Ngai nazalaki kaka parmi ba 5 premiers. Hein? Donc premier de la classe ou soit troisième, premier, troisième. Noko batindi nga devoir, devoir nga batindi biso mama akoka na yango te, batindi biso toluka valeur ya x. Hein? Oh. Eh oh. Shadow. Ngai noko na yo nayoka bien te. Donc nde naza boye motu esala nga pasi fort. Petit na nga Shadow. Nga noko na yo naabela. Docteur ayebisaka nga nakanisa mingi te tension ekomata makasi. Noko, tozalaki na awa ozalaki bien. Kaka sikoyo nde omoni devoir nde malade ebandi. Yo, Shadow. Donc nga noko na yo naloba, yo mpo ozoloba. Longwa kuna na osala osu devoir yango te. Mama Mado, mama Mado. Eh. Pardon mama, pardon mama, mama liboka kilo, pardon mama. Mama tika na kitisa, mama pardon, mama liboka kilo, mama tika na kitisa. Eh, yo mpenza oza mpenza mwana moko ya ndoki mpenza mpenza mwana mpenza mwana ndoki yo oliaka te na bimemi bokana bie soki omemi yango to koyeba ngai yo oza mwana moko mabe okoma libala libala nanga mpo ani Pardon mama, nasala su te mama, limbisanga nasala su te mama, pardon. Na ndako nalingi bandoki te na bimeme bokana bien yo oza mwana moko mabe yo oyibaki misu na nzungu te oyibi misu na nzungu okoki kolia na sanza na sa mbetu nalingi miyibi te na ndako nalingi bana kindoki te na boyi na boyi Tania donc na nsima na yango otikala konyokola mwana nga nde boye nanyokola nini yango papa ndenge ozoloba pene nanyokola nga nanyokola ya nini yango nazopesa mwana éducation te soko nde napesa napesa grâce éducation nde napesi mwana éducation mabe eh pardon soki te azwaka nzela nsima nzela kende kai papa koko na bango kuna na bokola susu mwana motu moko te na boyi na boyi Ah papa, papa yaka papa. Debora kitisa liboka wana kitisa yango kitisa yango yo tana yo soki ozokontinue konyokola mwana nga okobima na ndako oyo nayebisaka okobima na ndako oyo Eh, biso tokende wapi tokende to toza kaka awa ngai nakokende te mpo oza libala na nga oyo eza libala na nga nakokende te ye nde moto akokende mpo bakokone kuna ngai nakokende te naza kaka awa naza kaka awa nga kaka awa ye akokuta biso akolokota biloko na akende soki ata ofutela transport akende na ye papa nakofanda na mwana mutu te mwana moyibi mwana lokindoki mwana lokoso Ah, papa, papa, nazonga na nga pa meme. Papa, papa, zelaki bomemisa nga liboka. Papa, nazonga na nga pa meme, papa. Papa, nazonga na nga pa meme. Shadow, heure oyo ozongi boye ndenge nini? Ngai nayebi heure oyo na classe. Nini yango ozongi heure oyo? Problème? Mama, nauti ekole babengani nga. Mama, babengani nga mpo na minerval, mama. Baluka Shadow, tozonga tozonga baluka kaka baluka tokende bino wana ya na ba examen ya premier trimestre a ozonga boye ndenge nini? Hein? Zonga zonga tokelaki etika wana ke zonga na école. Shadow oke classe heure oyo eh pardon ba retard boye pona nini? Babengani nga mpona nafuti minerval te. Yo Shadow, kanga monoko na yo. Awa ozoganga bozobelela quartier moma bayoka mokili boyoka ngai nafutaki te. Oyokaka soni te. Hein? Loba malembe kuna, ozobelela nini? Toke kuna na kezonso na école. Kanga monoko. Mama, sikoyo nga asani nalobeli ka verite mama. Mama, nalobi verite. Yo te moto oyebisa nga naloba verite. Batangisa biso na ecodim. Yo yo okoki okosa ata te ke nazongi nabosani kaye. Hein? Baninga basalaka boye soki batuni yo. Mpo bamama oyo baza basongi songi, surtout mama wana azaka songi songi, alingaka kolandela ka makambo ya bana bato. Soki azongi classe kotuna babengani yo, babengani yo, ye nde moto akefuta minerval wana. Yo il faut oyeba koloba ke te, nabosani kaye na ngai devoir. Mpo nini kolinga kobimisa nini na ngai libanda, pauvreté na ngai libanda? Mpo na nini, hein? Balobaka bongo te. Mbala nsima koloba bongo te, lobake babengani nga mpo nabosani kaye na ndako ou bien problème mosusu kosikosika, hein? Oki eza mbala suka, babombaka babombaka. Yo Shado, kanga monoko na yo, naya kobeto mbata. Olingi oloba su nini? Kanga koloba su eloko te, kanga monoko na yo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Bonjour monsieur. Père, kota bakoya komasa. Bonjour. Papa, katanga suki ko. Papa, okotya dana ba problème no oluka likambo to nini? Masa, okata to okata te. Na ndenge ngai apeselo mbote, e important te. Apea na ngai. Papa, eza oblige napesa mbote. Katanga suki ko na akende na na retard na abima nano. Oh, wazi kokomisi nga mwana mosala no toni. Oh, yo moko bidaka client aza lokwa patron na yo ta servant. Katanga suki papa, tosala na mabe, tosuka na mabe ya papa na nga. Oyokata suki bapesi yo mbote o répondre te ya nini ko mwasi. Nini ka safu wa babala ni papa kata suki na presse. Osko komolukela na ba problème ya toni. Yango mbote yango ezali kelemba toni. Waposa mbote na aposa noni. Eh papa. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama e, deja nasisi deja kokoma, desi napangusi deja. Debora, oyo namoni oyo bazelo te, ngai nazomona makolo na bazelo te. Debora, yo olobi okombola, namona te sika okomboli te. Bazelo ebele, bazelo mpenza makolo mpenza boye yaya. Mpo ani mpenza boye ko? Debora, yo moni ngai nakufa miso. Poussière oyo ngai nazomona ebele ba poussière mpenza yango ntina television poussière mamesa nyonso to poussière. Yo ekobongisa ndako yango babongisa ndako boye. Eh yaya, bongisaka ndako bien, nazolakisa kobongisa ndako mpo lobi lobi soki okoli okomi na ndako na yo, nga mama na ozala te. Nazolakisa nazonyokolo te yaya. Poussière ebele oyo baninga babongisaka bazwi bazwi mwa elamba moko bakamoli makasi bapangusi pangusi pangusi poussière ezala te. Zelo na makolo ezala te. Nga boye nakokanga na nga te. Nakokanga na koneta zelo te. Nakomi deja bien mama, nakoma lisusu ndenge nakomi deja nyonso napangusi mama. Oloba mpe nakomi bien, nakomi bien. Oyo eza kokomba bien. Yo soki Dion te mais kala deja ozonga na yo mpenza nga mpe boye nakofanda na mwana boye lolenge oyo te. Soki John te mais yo oza awa te. Oloba mpe nakomi bien, kokoma bien wana wapi yango? Wapi kokoma bien mwana? Zwa na 500 francs okosomela na suka na ya 300 francs nanu bongo ya. Debora oyoki nga? Natindi yo nini yango na? Répéter na natindi yo nini? Suka na 300 mama. Kende osomela nga sucre esika ngo bataka sucre ebele kuna mpe batatu wana kuna so osombi nga moke kozongisa ngo kuna ka yo moko. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Et c'est le directeur. Mwana na élève na bino Shadow azongi na ndako. Alobi bobengani ye. Yango nga na ye awa kosenga dérogation na mwana na ye papa naye kosenga. Nga naza mama ya mapa. Biso totekaka mapa bafuta biso fin du mois. Boko permettre te mwana ngai yo asala te examen ya premier trimestre oyo. Bande bande examen ebandaki. Asala te examen moko te. Kobengana na kobengana papa na nga. Bokosunga nga te mwana oyo aza oyo élève na bino oyo lobi akozala député mokonzi ya mboka papa. Kobengana bengana boye mwana eloko moko na motu ekozala te papa. Botika na kosalaka boye biso ba mama tozobunda. Tozobunda kotangisa bana oyo biso moko toza ata na ba soutien te, tozobunda na ba effort na biso. Bino mpe bosungaka biso ata na ba ekole yango. Kobengana bengana bana boye papa tosala nini? Tobokola ba voyou to ba kuluna vraiment na mboka oyo. Bosunga biso vraiment mpona éducation ya bana papa. Kobengana bengana mwana oyo avanda na ndako, abanda kotambola tambola, hein? Bakuluna yo akoma kuluna papa, bosunga ngai vraiment mpona mwana oyo. Vraiment maman memi na nganda lotoko avant mela il faut kweyisa mbongo oyo eza ekolo ya tshanana te maman sans makuta mwana okotanga te. Minerval yango etikalaki lokola combien? Mpo nayebi ke na avancaki mwa quelque chose awa. Etikalaki lokola combien? 50 dollars. Likolo ya 50 dollars oyo eh, monsieur le directeur, yango ozobengana mwana. Mais nabundaki kopesa mwa quelque chose déjà mwa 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 somme mwa ebele napesaki somme ebele a napesaki. Kaka mwa 50 etikali nde kobengana mwana. A raté ba examen vraiment examen ebele mwana a raté papa na ngai. Hein? Sikoyo na bulletin boko calculer ba point nini? Parce que examen nyonso presque bande ebandaki ata moko te asali kaka likolo ya 50 dollars papa bosunga pe biso ba mama na bino. Boye moyen te. Ah, monsieur le directeur, nyonso nazosenga nazolela nga mama ya, ya, ya élève na yo ti nazolela awa nyonso ozotala nga na misu neti oza na problème oboyi kolimbisa papa est ce que mwana oyo lelo vraiment akolongwa na ekolo to aza kaka na ekolo so nazwi mbongo na ye awa nde yo okosekisa nga nazosenga vraiment nazolela mpo mwana asala examen ozotala nga kaka boye shado telema tokende en tout cas nayebi ekole oyo année ezoya fo olongwa kaka na ekole boye moyen eza te ekole ya ndenge nini ngai mama naye kosenga derogation mpo na mwana bozotala nga lokola boye nakomi lokola kizengi na lokola zoba na bino boye année ezo année oyo ezoya yo fo olongwa na ekole oyo nayebisi yo Mama Eh Deborah, sika moke mpenza bongo nga natindi yo mpenza sika troso moke mpenza makasi boye mpo ya nini? Balobaki biloko ekiti ekiti nango te mais eza kaka oma. Nabi ke ezongisa sika, ke ezongisa ya moke makasi, kende ozongisa yango kasi sika ozongisa yango nga sika bona omela yango te mpo eza moke, kende ozongisa yango mbangu. Mama nakozongisa lisusu ndenge nini? Bango nyonso batikaka kaka ndenge moko mama. Eh, tata wana kutu azalaka nde makambo mabe jour wana moninga na nga wana tovanda nde na coin azongisaki bagangelaki ye mpo bapati tatu wana mama. Eh mama mama pesa nga te pesa mbongo nake eza nake somba bilamba bonani. Ah Grace zela nanu te nayebi te zela nanu fana nanu zela nanu. Eh mama bongo na alata te bosombela pe nga bosombelaka ya Gracia eh mama bosombelaka ya Gracia bilamba moko ebimi sika. Olata yango na Noël ya mama bosombeli ya Grace yango bosombela pe nga ba camarade na nga bango nyonso tu balati yango ya mama bosombela nga te mama. Yango Deborah olingi olata na nini nanu? Olingi olata nini nanu? Osala na makambo elengi te baotuna na sukali nanu awa somba na sucre bien ozolinga te oyoki kosombela na sucre mokie yo olingi olata ya ndenge nini yango olata ya nini? Ah mama nga nasali nini? Tatu wana moto ateka sika moke biloko eza komata biloko eza komata ya mama nga nasali nini? Bosombela nga mpe elamba na alata na Noël nga na alata na Noël na alata na tina bona ne mama. Yo yango yo olingi olata na nini? Yango olata nini? Oloba mpe na alata mama na alata nga na olata te. Olingi olata nini? Na oza siko na kobamba ngo na elongi mpenza eh. Na kanda naza nango ah. Keyesa papa bino kuna asombele bilamba mama tongela nga kuna. Nga na mbongo kosombelo. To napesi grâce ata mbongo awa. Oloba mama na alata mama na alata. Sikre no oyina ngo moke biloko balatino mitinda okoka kokenda bitinda te wa mwa mo mabe ndenge oza wana olata te kende oloba mpe nasombe batongelanga kuna nayebisi Kasai Nzando, Kasai Nzando Comex, direct direct toleka. Eh, par receveur awa ah, bozobelela ke bozokomisa biso ntina suka ti esika tozokende toboyi awa bosukisa biso na nzela mpo bokomisa biso na destination na biso tozokende kokitisa motu na nzela te bino bozalaka ndenge wana bozobelela ti tokokoma awa na bambuteyage oyo eza awa na bafeti oyo naboyi okitisa biso na nzela ifo nakoma esika ngai nakokende oyo eza motuka express te eh. Oh, biso tosuka na mbuteyage Oh, so bongo fozwa no moto mama. Kasai Zando tete moko Kasai Zando. Eh, papa na nga ata yo moko par receveur. Totondi deja at kutu tofinani awa. Bato oyo ozolinga obelela sikoyo tokomema na yo tokosala ndenge nini? Biso osi totondi demare motuka tokende. Tosi tokoki awa. Ozobelela belela tofinana ndenge nini? Ah mais tika nga sala mosala na nga ko mais oh ya nini? Vieux nakitaka awa na limete na awa na 1000 francs. 2000 francs petit transport eza 2000 francs. Yaya mule mata mata tokende mbila mawa ya na faux tete. Toleka toleka sere sere wana faux tete toleka. Mama Mado, mama Mado. Deborah, awa ozokende ekole kuna nalingi koyoka makelele moko te. Nalingi te bayela nga ba rapport kilikili. Oyoki yaya? Kende mpo tanga. Eh hey, mama likambo nini? Awa na ekole nayebi na nga motu te likambo nini ekomela nga nabundaka na nga pe te ya mama eh. Ale kende kende yaya kende na yo. Kozonga retard te. Aso soki ozongi retard eloko na kosala misala mosusu ezali awa osala. Ozomona so il faut olamba nga ni ana nazoyoka nanga kutu bien te kende kaka. Ah mama bonbon arrete nga nalia te he mama depuis 12 heures wana nazonga nake 7 heures nazonga ti 12 heures mama nalia te ah mama ah. Yango Deborah olingi kolobisa nga boye mpo ani Deborah hein ekolo eza kaka pembeni ka awa 0 mètre ka awa ozobaka na mposo transport kende na otama nano kilo heure mosusu kuna baninga deja bakoti koti na classe deja na kati ya salle deja ozobaka mbongo naza mbongo ya kopeso awa oh Ah mama bongo mbongo ya transport te mama ekolo na eza mosika na bopesi yango mbongo walia te mama ekolo na eza mosika mama. Eh, Deborah kende nanu kende nanu te kende nanu soki oye obongo ozwa oliaka na retour. Nde naza na na mbongo tata 50 fois katana te. Naka na mbongo ya kolamba fuka na poko. Kende na ekole na. Eh mama ekole yango eza mosika na moto ku basenga 1000 francs mama. Yango Deborah na mikata nzoto na nga mike mike mpo na peso mpo ofuta transport osimba ndolo okende to nini. Katana te. Mwa mbongo kai mwa mapa oyo nayaki natekaki oyo yango na bi te na tosala ata biloko na poka tolia. Siko nayebi so okende makolo. Ekolo eza kaka pembeni 0 mètre kaka aka siko kaka so okobeti kaka deux pas okomi na yo. Ah mama nga nalamuki na nga tongo boye bosalisi nga misala botokisi nga bamai bonikisi nga bilamba naniki basani mama. Eh mama, sikoyo fali bopesa nga mbongo transport nakende mama. Ah mama, sikoyo nakokoma na ekole heure nini mama? Eh mama, mpo nini bokomisi nga te ekole moko na ya grace mama? Oketi nga mosika kuna, mosika mpenza mama. Fo kuna nazwa mbongo ya transport, mais nga nasala mosala na ntongo, heure oyo deja ye deja akei te mama. Ah mama, ekole mpo boketi nga esika bafutaka 13 000 francs mama. Ah, mais kuna ya grace afuta mbongo ebele mama. Oyo otanga koma ya grace apwani, ya grace asali nini? Ye classe aza mokolo, il faut atanga na classe ya mikolo. Yo oza mwana moke. Ekolo ya 13 mille wana batangisaka te, batangisaka kutu bien. Eh yaya, natindi yo kotanga kuna mpo kotanga ekolo ekipaka te ke mbongo eza ebele, mbongo eza moke. Kende kende banda kala banda osisa maloba mingi, mwana moke maloba ebele. Mwana moke azalaka maloba ebele te. Mwana moke azalaka fandi kimia, yo kaka maloba maloba ebele ebele. Eh yaya. Mado, mama, mado, eh. Mama. Hey, eh, nzambe na nga merci olamusi nga na ntongo ya lelo tokoti mbula sika merci papa shado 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 lamuka lamuka yango tosambela lelo le premier le premier janvier lamuka tosambela tokoti mbula sika ebele bakufi papa lamuka tobondela nzambe abateli biso amemi biso na mbula sika lamuka Ah Nzambe malamu, nakumisi nkombo na yo Nzakomba na ngai, obateli biso na mikakatano nyonso toleki nango na mbula oyo eleki na 2025. Merci Nzambe, omemi biso na 2026. Papa zwa lokumu, nakumisi yo, obateli libota nango, obateli Shadow. Merci Jesus, merci oza mpenza malamu Nzambe. Shadow, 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 lamuka tala oninga ozonimba mwana nga. Lamuka, lamuka otindela biso ah, nzembo ya louange. Eh? Lamuka otinda nzembo ya louange tosambela toyemba tosambela tokumisa nzambe lamuka te papa lamuka tinda nzembo ya louange ah bonjour maman shado tinda nzembo tinda nzembo ya louange ya bien tinda nzembo papa tokumisa nzambe toyemba tobina tinda nzembo tinda Aleluya! Amen! Tokoyemba nzembo moko ya nguya mpo na ebebisa misala ya Satana na mbula oyo. Mama, beta maboko makasi. Ee, boya kosakola sango, boya kosakola sango, sango ya Nkolo Yesu. Aigle, tokos, neti na film, emala. Eh, Shadow, nzembo nini yo bandi oyemba boye? Eh, wana ezoka lokola nzembo nzembo oyo ya mokili te. Eh, Shadow, tinda nzembo malamu, tinda nzembo malamu. Oyo nzembo ndenge nini yango yo otundi ye ozotinda awa Shadow, yemba nzembo ya bien tokumisa Nzambe. Mama, mado, eh. Mama. Kombo na nga Sarah ebongo yo? Eh, kombo na nga Deborah. Na recreation namonaki oliaki te pwani. Te eloko te nga moko kaka. Ta lipa na jus nasombelaki yo yango. Te merci nalia na nga biloko ya bato nga apekisa nga kolia biloko ya bato. Mais tokomi baninga obanga nini na kindoki te? Namoni uniforme no eza ya kotoboka na se ah. Eh pasuki eh eza nango uniforme na nga année passée eh eza yango bien soki nazongi ndako na kotonga yango. Soki tobimi classe oya tosaka pa biso eh. Eh nako etika o eh mama na nga aza matata soki nazongi ndako retard kobeta nga nde funa asala mosala funa enika basali nanika bilamba ndako etoka mai ah mama ah keka yo moko te yaya. Te tokomela te pa biso eza nango mosika te. Mama mado eh. Mama Ah, nga nayoka nzala mama depuis olambaki atieli nga nao biloko te. Ah, mama pe nazela eti asitosoka ya rumelaka. Nga nayoka nzala makasi. Ah, nakei kaka nadiotaka mosuni moko kaka, nadiotaka mosuni moko kaka mama akoyeba te. Shadow, Shadow, kende koyiba demi-suni na nzungu. Naza na yo petit. Shadow, koyoka ye te. Yo ozali mwana malamu, koyiba te. Koyoka ye te, yo nobeta yo. Kende koyiba na yo petit. Mama na yo osala eloko te. Nayiba to nayiba te? Koyiba na yo te, Shadow. Zela nanu Angelu. Yo Satan, yango po opesa nga ba idee mabe boye po nini? Ba idee mabe makasi boye. Angelu, ngai nayoka nzala makasi. Nayiba kaka mosuni moko, mbala sima nakoyiba lisusu te. Mama mado, mama mado, eh. Mama. Yeah! Hey, Piten, namoni ona esengo makasi boye leki na ngai ozosepela nini yaya? Yaya, na gagné 100 000 francs awa na 999 yes! Eh, Piten, nga na oluka mbongo nafutela Shadow Minerval ya vraiment ya premier trimestre. Tala ba examen ebandaki bazobengana Shadow moyen te. Lakisa na oja yango nao nabeta nanu mpo na tala ta ba fete ya Noël ezoya crise makasi. Esunga biso ata na ba fete ya Noël oleki na ngai. Lakisa nga na oja yango nabeta yango nanu. Tala jour ya Mado, je moko na page ya Movie Max TikTok to Facebook, oklike kaka na lien oyo ekomema yo directement na chaîne ya biso ya WhatsApp. Oui, genre kitoko bandeko nazo gagner nasepeli pizza deja kitoko bobombelaki nga i esengo elengi jango e na gagner. Bo utiliser code promo na biso pona kozala na 10% ya bonus. Eh Jorben, wana osola na nani? Eza nde boye nde otrompa ngai eh. Butu butu ozolala te ozofinaka telefone ozofinaka telefone ozosola na nani? Ah chérie na nga motema na tropo ndenge nini nalukela mbongo nakabela bonane oyebi jeu te 999 yes a biso nyonso biganya ganya oyebi jeu te ta na paye kaka 2000 francs me nake na ba 100000 francs e nayebisa yo jeu ya kitoko makasi se babonane tofete mabe Eh, jeu nini? 999 jazz. Eh, lakisa nanu, oganye pe. Eh, Soki bolingi bo gagner lokola Jorbel, bo cliquer na lien na biso TikTok mbala moko ekomema bino na jeu e bokozala na 10% ya bonus na ba jeu nyonso bobeta. Yeah! Hey, Piten, namoni ona esengo makasi boye leki na ngai ozosepela nini yaya? Yaya, na gagné 100 000 francs awa na 999 yes! Eh, Piten, nga na oluka mbongo nafutela Shadow Minerval ya vraiment ya premier trimestre. Tala ba examen ebandaki bazobengana Shadow moyen te. Lakisa na oja yango nao nabeta nanu mpo na tala ta ba fete ya Noël ezoya crise makasi. Esunga biso ata na ba fete ya Noël oleki na ngai. Lakisa nga na oja yango nabeta yango nanu. Tala jour ya Mado, jeu moko simple 90 90 90 yes. Okoti na page ya Movie Max TikTok to Facebook, oklike kaka na lien oyo ekomema yo directement na chaîne ya biso ya WhatsApp. Sikoyo soki okoti na chaîne ya WhatsApp okomona sur lien oyo, so oklike yango ememi yo directement na jeu wana. Sikoyo mpona kobeta jeu na malamu il faut fongolisa compte. Sikoyo so ofongolisi compte wana avant de jouer, il faut déposer 2000 francs. Une fois qu'on dépose 2000 francs directement, on beta ba jeu, on gagne ba mbongo ebele. Donc so ba mapa no kuna ezosimba te maya mado beta no chez oyo. Hey, hey, genre kitoko bandeko nazo gagner nasepeli pizza deja kitoko bobombelaki nga i esengo elengi jango e na gagner. Bo utiliser code promo na biso pona kozala na 10% ya bonus. Hey, nzambe malamu e jango elengi e kitoko boye bandeko jango elengi boye vraiment. Banda kala naoluka mbongo nzambe na ngai nakweyaki na mapa fo nyonso ekweyaki nga ekitaki banda kala naoluka mpenza fo nazongela mapa na ngai nafai na ndako vraiment moyen te nazoluka vraiment fort en tout cas jeu oyo malamu eh, nzambe na ngai na crise oyo nde nakweyaki na mapa nameki nakende na pa mama na biso tosambela nde maa Clara nakei kuna esi maa Clara naleleli maa Clara sunga nga mpe mbongo ya mapa nakweyaki naoteka lisusu te kolesa bana pasi mama wana ayebisi nga mama na biso tosambela nde oyo apesaka mbongo intérêt nayebisi mama tosambela ngai na yo kosunga ngai te ozwi mbongo opesa ngai su ya intérêt nakozongisa yango ndenge nini ntango ngai nazaka nga moko na bana mobali aza te na debuyaka na mapa oyo intérêt yango nakozwa yango wapi yo yebi biso bacommerce na biso ya mapa ndenge esalaka e mosusu omona elali mapa etuli sikoyo nakozwa mbongo wapi vraiment hey, nzambe aza malamu ta lelo lelo leki na nga pizza nalakisi nga je oyo 999 yes biganya ganya na ganye lelo nazwi fond na ngai ya mapa e nazongeli mesa na ngai bandeko. Bo cliquer na lien na biso ya parrainage na Facebook pe na TikTok, bo créer compte, bosali premier dépôt pe bokozwa bonus ya 2000 francs na compte na bino pona kobanda jeu. Mama soki ogane jeu oyo kosombela nga kete sika eh? Obanda opesa argent de poche namema yango na ekole neti bana ba bourgeois na bando lia biloko ebele.